nanga kendaki kuna na kinga kati samedi réunion na bango salam awanga na ndeni siko Kabila abengi ye azobanga ke atunye Kamere aza déjà na prison na makambo est-ce que yo peut retraiter bisoté ozaki dikana bilisa wa vérité Moïse baleki na Kabila bakanga ye Bemba baleki na Kabila bakanga ye na kekudu 1+4 Bemba lobani Bemba linga boma président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na marche wana soki mwana mwasi asotisaka emirte Fayulu azaki na parlement député merci beaucoup na seki na mpona za esengo ebele bomba mabe o babenga Bitakura IDPS international eza ndenga yeyo grand mobilisateur kombo nanga Kisambu Mawana Eric à partir ya cri o bomba mabe banomanga Bitakura ya IDPS lelo ba news donc eza ebele makasi président Félix auteke onommé ba ordonnance ya ba général ya Congo mobimba a nommé na tina intérieur et pesi KO o balobaki aza président nommé président manipulé a kokité mais lelo oya sali ba te pesi bango KO kaka wana asilicité a nommé ki ba juge o ezo déranger bango a sambisaki problème ya Kamere alongoli mbama a tena cour d'appel ya Gombe donc ezo kamusa batu muto est-ce azo formation ya militaire auto azo formation te mais muto tolobaki atanga te lor azo sala to comprendre tozo maîtrise tokoki lo babilo musute asimisa biso touche bato babeti KO po les 24 au bobanga na binote dossier Kamere ekuti kaka bato basamisa dossier Kamere baza likolo bazongo siko pete mais pona Kamere bobosana barobakiseli lisusu banombre likolo banombre oboyebi mais kaka lobi président zolala te asali lisusu nomination grave oyo eza ya lobi ezoclate lutte contre la corruption atie nomination lisusu ya ba investir pour ba kitana mboka na biso RDC atie lisusu nomination ya pour abongisa hôpital donc na minito KO eza Kabila akomeki mbembe to ebisaki bino asali réunion na batu na ye samedi babengaki nanga azaki na kati ya réunion na Kabila lobi nini na ba chaîne internationale abi bakatange batrahir ngai bakatange lisusu bazongiseli réponse biso tobombaki yo topesi yo pouvoir okomi riche okomi osaka na biso donc bazwi mbwa aswi mbwa na IDPS toza école de politique na IDPS grand coup tokozwango awa professeur Etienne Molimo Nefanda na kimia place ozali aza école o alakisa biso masolo o ezo frapper na moi coalition wana président alobango bien abango soki lelo tovani na bato ya FCC na biso bato ya IDPS eza pona mibeko na biso ya mboka ne esali tovanda bongo kodirige mboka mais tam kodirige mboka balobaki yango tosepeleki nango batubelaki mais basilisaki nyonso te lelo mpe otuni ngai tokemba ya moko na tango fort atubeli mpo président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo beton de boulonnement bikiru ntango atubeli président lobi te ata na kolia yo mais nasimbisoko ya place wana ntango fort alongwe na liwa alongwe na libulu mais nomination ni mbayama wakomi obina atubeli président atie place wana ake inspecteur ye anaota nika ba dossier a remplacer nous. Mais pourquoi bolongoli nous mettons que nous mettons que le général a miné na Congo? Papa, voyez pas quitter nous mais on a sa machine à Kabila.
Oh, ben là, préparer un coup d'état. Coup d'état, on a préparé un mot. Bazaki Belé. Bazaki Noumi. Bazaki Shada. Bazaki Nani. Nani Mwasa Kabila. Nemi. Bazana Katiwana. Babeta coup d'état. Hier, avalé un mbala mako. Tant avalé un masolo et là, à l'objet qui est place. Mais nous, Mikalate, va aux oreilles. Mais le lot de libération, Bazalaki Simaliwa Kabila les peurs. Mais pourquoi au Vinci on est sauté et libérer Kakandam? Te va libérer, oh ouais, va libérer. Oh ouais, na tikali. Et dit qu'à peine, azobi mané, azobi makalate. Tu s'attendais qu'il n'y ait pas de dit qu'à peine. Tu sais qu'il n'y a pas de mbula. Bah la qui si fatia la qui si que ayaki na pouvoir, faut corriger les Congo. Congo est qui foule. Congo va baby sekiango. Siko yango alakisi binoke avant na bimisa dit qu'à peine na bimisi na oyo wana bo comprendre. Mais Eric à peine atikala osamba pété na Congo. Te ba bimisa dit qu'à peine osamba na Kabila na stade. Kobanga noté. Et dit qu'à peine osamba na Kabila na stade. Mais c'est que ce que dossier musée tikali kaka boye moto ya moment musée tikala oyeba te. Te akoyeba ene ba kosamba ne na stade. Na kembala moko Mukuna pas ressemble à Kabila na stade. Mais dossier Mukuna ça dans ndengeni. Oh dossier Mukuna azaka na prison. Oh dossier Mukuna na seki coûte. Bomba. Mabe la respiration na seki coûte. Dossier Mukuna déjà les grands baobas. Oh il y a Trump secrétaire, il y a Trump à lobby. Faut président Félix Antoine Tshisekedi asana atana dossier à Mukuna akata yango faut comprendre ba les aki à Mukuna mais comme indeni États-Unis à lobeli yango c'est que Mukuna azobimani aza innocent Mukuna azaki baza juge moko président na ba joindre mibale ba joindre ba lobby Mukuna aza innocent président wana comme FCC et pesa qui est mort abi wa condamner Mukuna. Mais na minito bafunda ki juge wana faut bazoyer mais Mukuna aza innocent bimane kalante. Mais ce que pour la makambo viol mona mwasi wana o Mukuna violaki. Papa mutu bako violer mwana pa maman bibana va violer. A ba violer te. Mais tout le monde qui va vidéo circuler. Vidéo wana lukuta Mukuna nete za bongo. Asala yango te po ayebisi bango asamba nde omoni Mukuna asamba nde ni na viol wana alongwa bilamba ni nyonso abandi na Mukuna oyo bino bozolakisa ta ngai naza ancien boxeur alakisi caché na ye caché yango Mukuna wana aza na caché te ya mibale bon TV na oloba oh Mukuna asambaki alongoli alakisi goro na ye ya Mukuna eza mukuse ya Joana eza mulai abibotala est-ce que différent et tozan de moko différence totale yango mona ki procès ya Mukuna balakisa ki yango na vidéo te po akendeki na niveau ko lakisa be preuve ne et quoi ça ba juge wana kao parce que relation na bino na FCC ce que ne la recouvre. Bon, tika na yebiso relation na biso FCC na biso ekufa des gens. Pour peut-être boye bango te. Président na biso Jama Kaboun. Azaki na parlement. Dans la majorité te. Abimaki azai vice-président, premier vice-président na parlement pour l'année. Abimisa ki e bongo to bimaki na cadre que président de la République ataki poigné na FCC. Abi tellement toza coalition na biso ngape na lingi mutu nanga aza comme liste na ngape liste ya peuple bocha Jama Kaboun aza kuna na parlement premier vice badopter ki balobi oui to sangana pona intérêt mbo to chai bon na sisa na côté wana na zona tamba sisi bakati ye tellement bakata ke batuna bisote nenge batuna bisote biso pe to kata bango to retourner FCC te Balie biso pio moko Jama Kaboun. Bien. Biso to liemba moko 10. Tete. Papio zo kende na Rosila. Siko problème
ya nanga nanga akende kuna na nini akendaki kuna papa baimage bango moko ezali biso te biso ozali kuna te biso tozwi nanga akendaki kuna na kinga kati samedi réunion na bango esalami awanga na ndeni ayebi eloko nini basoli na Kabila problème bakosala nanga audit problème ya bamachine ya vote élection esalama 2016 te mbongo ya baélection wana ekenda wapi mbongo ya élection wana ekenda wapi badetourne yango ntango balie na Kabila sikoyo Kabila abengi ye azobanga ke atunye Kamere aza déjà na prison na makambo est-ce que yo peut retrahir biso te problème eza wana yango wana Kabila abengaki est-ce que boretrahir te papa ntango abanda audit ocomprendre oyo ezosalama sikoyo na Congo Fati azosokola Congo ezalaki sali te azosokola azolinga te yango wana nazoprofite président de la République 100% wumela kende nao félicitations soki bozwaki biso na baprésidence tolinga kufa neti basoso yango wana na présidence banda Kamere akenda oyoka lisu bato bakufa na présidence banda kenda ezaki batia nde ku commission moko ebanda osala place wana banda kenda bato bakufa na poison te ezalaki bakosaka covid ezalaki tisiko bato bakufa lisu te na présidence donc yango wana tozoba ndenge asokolaki kuna ndenge bato wana ya poison oyo bandotia poison bazwi bango bakangaki bango masolo ekomi kare Kabila aza 48 heures Kabila akolala aza 48 heures fo basoda nyonso bazonga gouvernement bapese 5 policiers après une semaine banda ochanger siko ba policier banda ochanger ba policier pona ngana olinga kutu ba respecter ngote toyoka frappe et résultat tuna lamuka basango FCC nani a dirigé Fati auto fatité sikoyo bino relation au IDPS ça na on a l'église chrétienne aux envies de chasser bon relation moro exacte mais pourquoi nous osons s'attaquer à l'église ya mutu moko attaquer au pasteur basé de voilà même temps Mabunda na coup d'état au ba ngosa na chef de l'état baraté ba préparer ba kabali na bango nyonso sukulise na bango ezaki ba pasteur wana babimisa secrétaire o aseni po amona nanga echiwe babimisa yende amata aseni mais mbongo etamboli euti na kinga kate etamboli ba nyonso balie yango promoteur eza Mabunda deuxième promoteur cardinal Ambongo Mabunda sali lettre pes cardinal Ambongo akimi Senko asali programme na yi tango esimbite tango bakena masolo na bango abimisi loi président netaza muluba akoza na senité wa tribalisme mate asa tribalisme ya cessé a carte baluba ndesikoyo ngongo oyo bazwaki balie nde bayoko poser bango biso lolobi moi suis mbwa yo sali yango osepela bazongiseli yo retour ambongo amoni soki na signé boye ngao na oza victime abendani ntango abendani nani aselere siko atango bino na marche na bino obukaki bureau ya PPRD bango mpe bazonga au marché bozobanga retour te na centre na bino ya IDPS papa biso tobuki bureau te babimisi machete na bango tellement bainfiltre biso bato wana nde bakokobuka yango babimi na parti ya PPRD na machete bokata banani bakongole biso mo tozali na baimage oyo tomonaki mpe nde bato ya IDPS bayaki babuki nti bakititi na se kuna babandi babanga na sendwe nyonso mpe awa PPRD kotambola na répondre yo eza IDPS te nde buki bango bato PPRD babimi na machete na parti na bango
baye nango siko ntango ye nango pa ya bato basala nini biso to récupérer car machete toya comme épreuve ne bango mo bamoni épreuve eza boye tika to sabote ezalaki na niveau wana po épreuve ezali babimi na parti politique na machete biso tokangi machete temoin kasongo so bango bakotambola bosobanga te bango mpe baya kozongisa retour apa na bino papa bakotambola ese pe perdre eza na bato babere rouge na ye baforme obi babere rouge na ye yoboko olobi bien babere rouge na ye na bato oyo biso tozala nango biso nde toza lumière ya peuple congolais idps eza lumière ya peuple congolais omonaki force ezalaki baparti politique te mais idps ebeti marche 3 jours premier jour babeta 2 jours pampan balandisi 3e jour tobimi biso moko population etali nga na kolala boye te tellement batelemeli yango pa biso mpe tokota nde bakotaki tolobi toza na pouvoir toza mpe na opposition mais lamuka mpe etambolaki obi te lamusa basala ye marche de santé na ndenge nini président na bango mpe bazalaki nga kutu na regretaki nalobi fallait pas Bemba akota na biloko wana akitisi carrière politique na ye papa baobenga plateforme boyoka ngoka na munoko FCC eza plateforme après FCC plateforme ya lamuka na kati ya plateforme baparti politique eza ebele mais idps mpe eutaki na lamuka obi idps mpe ezalaki na lamuka mais kombo ya lamuka eza kombo ya président Félix moto apesango nga nazoloba na kombo te nazoloba nde ba plateforme lamuka eza plateforme mais tellement ezalaki déjà kombo oyo leader oyo alongwe na lamuka Félix Antoine Kiseke Tshilombo béton de boulonnois biki rouge ye nde moto apesi kombo ya lamuka papa soki ide eza ya ngai nalongwe kuna ata bosali nyonso esimba te baza ebele plus de 300 parti politique oyo eza na lamuka mais papa basali marche de santé fiasco na matete na échangeur parlement ekomi na échangeur pasuki na échangeur eza soni gaz ya pomba pa bato bapanzani Bemba comme leader bazwa ye neti Thompson numéro 1 la police abi papa kota na mutuka okoti mpe parce que lelo relation ni Moïse Katumbi aza na wana président en place te relation eza te mutu nyonso atrahir peuple congolais bango nyonso batrahir peuple congolais Moïse atrahir peuple congolais na nini baliaki na Kabila ozongi likana bilisa wa vérité Moïse baliaki na Kabila bakanga ye Bemba baliaki na Kabila bakanga ye na kekudu 1+4 Bemba lobani tobimaka marche mama papa leki mutu abima te bokanga bana bino na ndako soki abimi tala photo mwana tobimaka marche Bemba linga boma président Félix Antoine Kiseke Tshilombo na marche wana soki mwana mwasi asotisaka emir te lelo mbe akufa muzitu ngai bomba mabe na cri wana banomanga comme bitakuya grand mobilisateur na ba parlement debout nyonso tellement peu président parlement debout na sa mobilisation na tongo bato nyonso bomona nga mokimo bima donc nani muzitu anoma asala loi inspecteur basala baudit te na baentreprise ya l'état président ayemba na moko ateli loi na lo oyo eza détournement pa alongoli loi wana anome inspecteur babanda baudit yango wana omoni premier audit bake mosika te na ministre ya santé aza ya idps babandi wana po alobi soki na bandi mpa mosusu boloba na bandi ababandi wana nde na nsima apesi bango moko bajip abi muto manipule bino te
basa musa muzitu bakokanga ye aza be fraction ebele tango azali premier ministre na loi na balongoli yango à part aloba ya TV5 na osime insécurité d'investir bayate bakokanga ye Fayulu azaki na parlement député ba député nyonso oyo monaki awa balekai banda olena Kabila loi na biso ezaki na article 43 école eza ofeli banda olekisa ngo Kabila violé mais ibango bazaki ba député Fayulu azaki wana ba voter qui ont été pour nani Félix Ayemba la moko abwaki à lobby faut gratuité tant à serrer ba député ba télémé yango ba ministre ba télémé mais na s'appelle kara ancien ministre ouais azaki na enseignement à soutenir chef de l'état Andimi Ngouya chef de l'état n'est à lobby gratuité et pas lobby oui chef de l'état a raison faut gratuité ça babundisaki mais gratuité est vendue ambongo babundisaki on batunya sur babundisaki lelo gratuité banani ba sepela biso nde peuple tozo bénéficier pour na yango mais masolo eza kitoko bango nyoso mukwa ta selemba we wo merci papa référence na bango ekomi yango wana po boza biso boza na bino calme président Félix asokoli nyoso botia na prière nazo soutenir batu nyonso baza libanda mboka boza awa bo soutenir chef de l'état comme ba patriote bosali ba vision et soutenir chef de l'état na continent pour na ba association na bino bokende liboso nzambe asunga bino bolemba te soki bomoni pe bo soutenir Bitakwira na ndenge boyebi bo soutenir ngana za 3 associations elenge bosala groupe folklorique groupe à théâtre todo sengaka ba partenaire pour tolité na lit ya vision politique la vision eza ebele mais financement eza muke ezo sala na passe ming mais na pesa numéro de téléphone nanga na zo téléphone mo ezo déranger nga ya muke en tout cas yango na pesa numéro de téléphone nanga plus 243 85 44 97 72 7 nasu plus 243 85 44 97 72 7 nasu ka téléphone monte déranger en tout cas plus boza ba mbote belé boza ka kusepela kalate Kabila aza mbembe mukwa ta selema we wo bomba mabe